la commissaire Sibor, à Pichu, au Boa, Kilo, Junior, Valérie Giscard, Edva, Bénédicte, Emeline, Béa Tévi, na Alain le Petit Baouba. Kanisabe, Baoyo Bakena, Kula, Maman Suzanne Ngala, Na Yaya, Françoise Ngati, 633, Boyoka Kolela, Nami Sapi, excellent ma vie, ma monnaie internationale, Yendu Mala Yoyo. Continue, voilà ça que y a en amont.
mabula bandi kubuyu kama kabuya kamwa Nyetike monene na residence mila iba ya tatungesu Nalubaki na mungote buyu Uye azali general Premier general ete garbi Neyokaki mungote buyu Bango wa kotingo likita Likita babegi conseil de ministre Nezalaki denani Pascal Obi kangabitaka Nazalaki enanani mokolo perike ye wanakana u Sabele la koye kuricho Mitamatama na mufweke Mbungangi la kombo Yomina kulela Iye mama Obie, Okanana Mikalu, Obie, Ikunana Kombo, Obie,
Na